Ekoti biloko nini na kati nde ezala na? Natie ba épice na nga nde totiaka kaka, ekoti ai. Otangaka mpe na kombo. Ekoti ai, ekoti muscade, natie litungulu et puis natie tangawisi, na saisonne ete mosali na nga. Bosiko na oyo tomoni eza cuisse. Oyo eza cuisse. Cuisse wana sikoyo osalaka solution no ndenge nini? Solution eza kaka ai kaka papa, ai kaka litungulu. Mo sikoyo fo ozalaka na détail parce que bato mosusu baotala, bakozala mpe na besoin bayekola mpe ndenge balambaka biloko mwa bongo quoi. Tosalelaka eza moto, tosalelaka muscade, donc muscade eza. Voilà, fidèle abonné de Metro Makengo Tapis Rouge, ndenge bomonaki tobandaki pa mama na biso DS abandaki kolakisa biso ndenge nini alambaka baelubu na ye. Awa sikoyo tokomi na suka, donc biloko oyo bomonaki alambaki, cuisse wana na poisson, yango sikoyo baservi biso. Tokomi na mama kolia biso mo sikoyo tolia, tosavoure nanu parce que tomona bacommentaire oyo asalaki wana soki vraiment biloko yango mpena eza kaka ndenge alobaki, parce que oyo eza malewa, mais malewa mona esika ya palais quoi. Alors maman DS, alors pourquoi est-ce que pour bamama malewa plus tomonaka balobaka ke non, basalaka biloko na bango kaka mbangu mbangu, basalaka biloko na bango mbangu mbangu kaka mpo boservi bato balia, bokipaka te, mais yo Amfumu lengi betu tuyangaleri kerika ku community selembao batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozorudu gwankunga mimbodi ima théâtre mwana mambodi landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe Metro Makengwe. Shadombala. Voilà, très chers internautes de Metro Makengo Tapis Rouge, mbote na bino partout, bozwami partout bolanda biso, partout bolanda ya bino Christian Bangu Bangule, autrement dit Papa Bombo, mopanzi sango na bino oyo amesana toujours kosala bino ba émission kitoko. Alors aujourd'hui so bo remarquer toza bongo na balabala, toza précisément na commune ya Ngaliema, wapi bisika toye tokutana na bamama, bamama oyo basungaka mingi mingi bacélibataire, bandeko bacélibataire oyo tomonaka ta mosusu ndeko moko nano abali te, ndeko moko nano aza engagé te ou soit aza na étape moko ya kichéri, ana madame na ndako te. Et puis toza na bamama na biso ya oyo basungaka bandeko à travers barecette ya kitoko, baelubu ya kitoko, babiloko ya kitoko oyo tobengaka bongo ba vite fait, oleki mpe odame mpe otondi. Tomeka kosolola na bango lelo, tomeka koyeba na mosala oyo bango basalaka badifficulté nini, badifficulté nini oyo bakutanaka nango. Nde tosolola na bamama lelo oyo batekelaka biso ya biloko. Prochainement mpe tokita, tosala mpe descente mpe bamama wenze, bamo batikelaka biso bamadesu, bamo batikelaka biso bambisa okauka. Tomeka koyeba badifficulté na banini bakutana nango. Et surtout torappeler que aujourd'hui, hein, mpo koloba bien que non, dollar emati, dollar mpena emati, badifficulté tokutana nango. Ta mosusu osomba biloko olia boye, omona ke non, oyo otikaki na prix moko ta mosusu ya 1 dollar, ta mosusu na prix moko ya 2 dollar, oyo okuta na 3 dollar, e baclient bazodiscute sans pour autant bayeba ke non, déjà na source place bamama basombaka biloko, déjà nde dollar emati eperturbaka. Alors aujourd'hui vraiment, restez branché na kati ya Metro Makengo Tapis Rouge. Toluka mama moko, tosolola na ye, tokolandela mpena elubu na ye ndenge babandaka yango et puis ndenge mpe biloko ebelaka. Ameka koexpliquer biso badifficulté bakutanaka nango, kokataka bapongi ntongo ake zikida oso ake marché moko baneti bagambela kosomba biloko aye balambi e baclient ntango bayaka bakoswana oyo ezalaka bato mosusu ta mosusu mona aire mo bacompréhension vraiment ezalaka mingi te. Yango tosenga na Héritier Jamba, moto aréalise émission ya lelo, osonga biso topusana. Déjà tomoni mama na biso mpe azali pembeni, tomeka kosolola na ye, vraiment ekosala kitoko makasi. Alors ndenge kaka tolobaki, donc tokutani mpe déjà na mère ye oyo aza pembeni. Alors mama, bonjour. Ah, bonjour papa. Mama, kombo? Desi Duma. Mama DS Duma, en tout cas eloko intéressé biso plus awa na maison na yo, toye tomoni ozotekela biso biloko, mais biloko yango eza na qualité bien, eza mpe na propriété. Alors tokoki koyeba, mama, biloko olamba lelo, olambela bandeko oyo baya kolia nini? Ah, lelo toza na recette na biso, toza na pondu, toza na cuisse, toza na thomson et puis tozosala spaghetti. Ah oui? Ah. Alors merci. Alors nde boteka na balabala boye, eza na bandeko mosusu balobaka no babiloko na bino bofinikaka yango bien te, babiloko na bino ezalaka na microbe, parce que bato nde botekaka boye, image pene ekende na ndenge mabe ase. Alors oloba nini mpona bandeko nyonso balobaka biloko na bino ezalaka biloko ya microbe? Non, ce n'est pas ça. Ta ndeti ngai nde nazipaka biloko na ngai, nazipaka biloko na ngai na chauffandise, nasalelaka mingi chauffandise. Awa nazosala et puis nakotia awa na chauffandise. Non, nyonso bamalewa nyonso eza ndenge moko te, bamalewa ekeseni vraiment. Ngai ta mpesi bato na ngai bayaka kolia na kati, donc soki nalambi, bato bayaka kolia na kati. Vraiment malewa ekeseni vraiment. Ah, c'est un peu ça. Bon, malewa ekeseni kaka ndenge olobi. Bon, totika kosolisa yo, tokolanda sikoyo kaka ndenge nini osalaka mosala na yo. Na question moko ya kotuna eza boye: différence nini ezalaka entre biloko oyo bolambelaka biso libanda na biloko oyo bolambelaka bapapa na bana na bino na ndako? Parce que bato balobaka plus que non, biloko bolambaka libanda ondie goût ezalaka mingi te, bolekisaka mai mpona koluka bogagner plus. Non, c'est pas ça. Ngai nalambaka normal, donc ndenge kaka nalambaka na ndako, ndenge mpe nalambaka na malewa awa. Donc baclient na ngai basepelaka vraiment. Lere ngai nalambelaka bango, balobaka baliaka nzela baolia na ndako, mais eza biloko ya malewa. Voilà, eza biloko ya malewa. Parce que thomson oyo déjà neti tomona awa, oyo réalisateur na biso alakisa biso, eza olamba yango nde nini, osala yango nde nini? Oyo nakokalinga kaka, nakalingi et puis nasali sauce na nga nde natie wana, basauce blanche kaka nde tosala, bamama bayebi nde tosalaka yango. Ekoti biloko nini na kati nde ezala na? Oyo natie baépice na nga nde totiaka kaka, ekoti ai. Po otangaka mpena kombo. Ekoti ai, ekoti muscade, natie litungulu et puis natie tangawisi, na saisonné thomson na nga. Bon, sikoyo na oyo tomoni oyo eza cuisse. Oyo eza cuisse. Cuisse wana sikoyo osalaka solution no ndenge nini? Solution eza kaka ai kaka, papa, ai kaka, litungulu. Mo sikoyo fo ozalaka na détail, parce que bato mosusu baotala, bakozala mpe na besoin bayekola mpe ndenge balambaka na biloko mwa bongo quoi. Tosalelaka eza mo tosalelaka muscade, donc muscade eza awa, tangawisi ezali, tangawisi yango oyo nasalelaka, naotila kosala kosaisonner yango. Oyo eza muscade tosalelaka, matungulu na ngai yango oyo, ai na ngai mpe yango oyo nasalelaka, tosalelaka babio, c'est ça un peu. Donc lelo oza na poisson, cuisse na pondu. Yango sikoyo bato bakolia yango na fufu to na loso okoma? Olia yango na fufu, olia na fufu bien kwanga, bien spaghetti. Awa bato balingaka mingi spaghetti vraiment. Voilà, merci beaucoup na bandeko nyonso baotala biso. Donc ngai nazwi vraiment mwa pause, totikala bino sikoyo bolanda baimage ndenge nini mama aosala makusa na ye, mpe après ngai na bino tokutanaka soki mpena makusa ebeli mpo tolia mpe elongo bino mpe topesa bino appétit ya kolia. À suivre. Amfumu lengi betu tuyangaleri keri ka kukomini disele mbau batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Télévision. Salon Flori. So bandeko baotala bo awa, tomoni okalingi, ono okalinga cuisse. So na okalinga cuisse yango, tie poivron na litungulu. Mama, sikoyo oza boye po bandeko mosusu tomona basalaka sauce oyo. Sikoyo eza genre nini oyo osala yango? Nde nakalingi yango, nde natie poivron, natie matungulu, natie aubergine, natie mwa mai etoka, mpo awa balingaka bongo. Alors nde tomona sikoyo bamama mosusu bachanzaka mafuta. Yo sikoyo ozwi kaka mafuta okalingelaki yango kaka ndo? Mafuta wana ka mafuta nakalingelaki yango, nde na bakisika baépice na kati. Ça va, d'accord, tozela ebela bongo, tomona ndenge eloko nini ekopesa. Komi sikoyo na moment ya kokalinga thomson na biso. Thomson tomonaki awa déjà, obaki osaisonnaki obi osalaki ngo ndenge nini? Nasaisonnaki déjà, ekomi sikoyo na moment ya kokalinga. Donc osaisonnaki, otiaki ba Natie tangawisi, natie ail, natie muscade, ekomi sikoyo na moment ya kokalinga. D'accord. Na nsima moke. Alors mama Desco, ndenge obakisi litungulu na poivron bosiko mpona biloko ebela, bandeko baotala balinga bayeba ekozwa après près combien de minutes? Awa ezwa nango kaka 10 minutes, hein. 10 minutes kaka, litungulu elemba, mwa poivron mpe elemba, et puis nde tokitisi yango. Bokitisi yango, boservi, bato balie? Ouais, bato balie. Ah, bah, d'accord, merci. Feroz Makangu na Kimakanda. Antsidiki vuvu. Aya Feroz. Aya ntsidiki vuvu. Sakumuna bana. Amunu yimeni yeye. Awaya Luambo. Amunu yimeni yeye. Metro Makengo ya yakine. A Metro Makengo ya yakine. Mama. Ayimeni yeye iwoyila. Ah. Ayine na ungoyila. Feroz Makengo ya yakine. Na Kimakanda. Eh, Kimakanga bwe butela. Ambo. Ah, Kimakanga bwe bugoyila. Feroz Makengo ya yakine. Mwana Mbata. Ayimene ayagine, ayimene. Grand maître. Tokomi na étape na biso, totutaka pondu, hein. Totuta pondu na biso. Biso totutaka, toza lokola bamalewa mosusu te bakendaka konikisa. Biso vraiment malewa na biso, totutaka pondu. Donc tozotuta. Oh, mère, s'il te plaît, tika na otuta, tongaka toyeba no différence nini ezala entre pondu banikisaka na pondu batutaka. Pondu ya konikisa na ya kotuta ezalaka différent, parce que bamama bayebi, ya konika ezalaka mpenza goût te. Donc ya kotuta nde vraiment naturel, nde ezalaka bien. Ok, mpona bandeko mosusu balobaka pondu ya onyx epesaka malade, est ce que eza vraiment vrai? Oui, eza bongo vraiment, papa, parce que pondu ya kotuta na liboka ezalaka bien. Oyo ya konika, bamaladi ekomi ebele, bacancer ekomi, maladi ebele ebele, et puis ezalaka goût te. Ya kotuta nde boye nde ezalaka bien vraiment. Yango wana nazotuta pondu na ngai. Alors mama DS, alors pourquoi ce que po bamama malewa plus tomonaka balobaka ke non, basalaka biloko na bango kaka mbangu mbangu, basalaka biloko na bango mbangu mbangu kaka mpo boservir bato balia, bokipaka te? Mais yo apparemment ndi ozolandela mpena biloko no à la lettre mpo servir baclient na wana, bacliente na yo, biloko mpena ndenge balambaka na ndako. Est ce que ogagnaka mpe plus? Oui, naganyaka, naganyaka, papa. Na mona lelo tolingaka toganye so ebele te, mokeka oyo nazoganye nde ezosalanga bien. Donc malewa fo kolamba ngo na motema kokita mpo baclient mpe baya ebele. Donc soki ozolamba ngo na motema likolo likolo, vraiment eza kitoko te. Ngai nalambaka ndeti na ndako. Voilà, merci à tous nos chers internautes de Metro Makengo Tapis Rouge. Tokomi sikoyo na étape ya suka, donc bilei na biso nyonso, balibu na biso ebeli. Tolobisa sikoyo mama, toyeba badifficulté nini bakutanaka nango nde bakendaka bawenze, kolamukaka batongo. Alors mama DS, aujourd'hui toyei tomona biloko présente biso déjà, yango oyo ebeli déjà. Alors bato basepelaka baye kolia biloko, mais tomonaka pere moko bokutana na bato badéclaraka ke non, biloko otyango mokie boye nde nini? Alors badifficulté nini oyo ekomelaka bino mpo esalaka non, botyaka biloko mokie mpona kosepelisa mpenza baclient te ndenge bango balingelaka? Problème toza nango kaka biloko nde mati, biloko nde mati makasi vraiment. Otela, donc bakonzi ya likolo batala likambo oyo. Biloko nyonso emati, makala emati, kwisi emati, thomson emati, donc biloko nyonso emati. Donc so bazodéclarer nga nazo bango, biso mpe bisika tozosomba biloko emati. Mais vraiment fo batelela biso likambo mpo biloko nyonso eza ya komata vraiment. Yango wana kaka toomona pasi. Biso mpe koto tozotalaka nde tozosombela, nde biso mpe nde tozotekela. Yango wana batelela biso likambo wana mpona biloko vraiment eza ya komata makasi. Ah oui. Alors ndenge kaka tomona o boye, parce que bato mosusu basala lokola kodénigrer so omoni eta mosusu mama azopotana, azoteka biloko libanda na boye, mais tomonaka mpe quand même kaka na nde botekaka, bozwaka mpe chance, bozwaka mpe, pardon, nakoloba ndeni, bozwaka mpe possibilité ya kolouer bamaison. Nyonso tomona boza na maison na yo kaka na même mombongo wana mpe permettre yo mpe okende kofutela mpe bana classe. Alors okoloba nini na bandeko oyo baminimisaka soki bamoni mwana mwasi aoteka bamalewa, ondie mosala moko ezanga ntina? Non, eza mosala ezanga ntina te. Eza mosala ezobokola. Natangisaka bana, naza na ndako, naza femme mariée. Donc eza bato Alliance otomona pe, eza naza bien, femme ouais. mariée. Naza na libota. Eza eloko ya kodenigre yango te. Nafutelaka maison, maison na nga oyo nafutelaka. Nafuta yango 60 $. Ngai oyo nazoteka, nazolamba, nazoluka, esalaka nga bien. Eza eloko ya kosakana nango te, eza vraiment eloko ya mbongo vraiment. Voilà. Est-ce que malewa ezalaka toujours synonyme kaka ata mosusu ya bakuluna, soit bato moko bazanga ntina nde baya kolia na malewa, ou soit boyambaka mpe baresponsable, bato propre mpe? Non, eza synonyme ya bakuluna te. Nga nayambaka bato nyonso. Nazali mosusu mpe motu mosusu mpe aza marié, mayaka kolia awa, atiki ye mosusu ndako na ye, aye kolia. Vraiment, toyambaka bato nyonso. Po bandeko mosusu balobaka Richard ke nde ka barestaurant baville nde kaka mpo bakelia kuna, so omemi mwasi awa, aomona ondire mpe asali te. Bacomplexe wana, yo koloba nini par rapport a makambo Non, wana? Balongola eloko wana na motu na bango. Ngai nayambaka bato nyonso, bayaka kolia, baresponsable bayaka kolia awa. Donc eza eloko moko te keni oyo bato asali te. Non, maleo eza tala mabe boye, bomoni nga nde boye boye kosala na ngai émission, bomoni bino moko nde bato bazo bato baya kosomba, nde bato nde bazolia, tout ça, tout ça. Donc eza eloko moko ya koloba te keni oyo bakuluna, bato asali te. Non, nayambaka bato nyonso bayaka awa, bayaka kolia. Badifficulté nango soki oyaka nini, bolamukaka ba heure nini, bokenda kosomba mingi biloko na marché nini? Ah, ndeti ngai nasalaka nga wenze, nakenda mo mpe Gambela, mo nakendaka mpe kaka DGC awa, nasombi biloko na ngai. Namukaka ntongo 5 heures, naa déjà na nzela, nake somba biloko na ngai. Nasombaka biloko na ngai, na ye nabandi kosala. Ah. Voilà, merci beaucoup mama DS. Donc topesa mpe toli na bandeko nyonso ya basi oyo bolingi koluka mbongo te, baoyo bolingaka mibali basalelaka bino nyonso nyonso nyonso. Boza mpe na makolo, boza mpe na maboko mpo koyeba mwasi mpe po koyebaka mpe koluka. Bien sûr ke mobali aza wana mpe mpona koépauler mwasi na ye, mais mwasi mpe heure moko mpe mpo olukaka mpe esalaka bien. Heure moko mpe mwa eloko ezangi na ndako, mwasi mpe oye oépauler, esalaka kitoko. Alors merci beaucoup mama DS mpona bato oyo batali yo. Ntango oza na mwa bandeko oyo bakoreconnaître yo, kaka nde ezalaka mwa mbote, esala mpe kitoko. Ah, napesi mbote na mobali na ngai Igo Makomi, esika azali, mbote na ye, bagros bisous. Et puis napesi mbote na papa na ngai depuis Londres, Marco Zefondo, bambote ebele. Et puis napesi voisine na ngai ma alors tozalaka ne, napesi ye bambote ebele vraiment. Napesi famille na ngai nyonso, Aime Zefondo, bisika azali kuna, bambote ebele vraiment. Voilà, merci beaucoup maman DS. Biso soki tokoti na kati po tokende kolia. Donc biloko tomoni oyo balambilambi awa, donc biso soki tokoti na kati, tokende kolia. Merci, à suivre. Voilà, fidèle abonné de Metro Makengo Tapis Rouge, ndenge bomonaki tobandaki pa mama na biso DS, abandaki kolakisa biso ndenge nini alambaka baelubu na ye. Awa sikoyo tokomi na suka. Donc biloko oyo bomonaki alambaki, cuisse wana na poisson, yango sikoyo baservi biso. Tokomi na moment ya kolia. Biso mo sikoyo tolia, tosavoure nanu, parce que tomona bacommentaire oyo asalaki wana, soki vraiment biloko yango mpena eza kaka ndenge alobaki, parce que oyo eza malewa, mais malewa mona esika ya palais quoi. Etie nzambe ozwanga mpe nini na odamango. Oyo mpena ondena olia na palais, hein? Parce que malewa mingimingi yaka tosantaka biloko na bango, ozalaka onire mai eleka oyo, osanti mpena ke non, okata poisson ozokongo mpena goût. Donc bamama mpena, bamama nyonso balamba biloko ya bamalewa. Congo toza besoin évolution ezala po olambaka biloko mpena keno moto olia na bopeto, moto olia neti kaka azolia na palais, ntinti aza te. Donc maison moko propre. Donc Congo ya lelo toza na besoin nde ya boye, bamalewa ya propre, po kolia ezaka te okolia na ville, na restaurant, même kaka na bacité oyo mpe kitoko. En tout cas, mère, maintenant, on a la goût, hein. Est-ce que vous bon appétit? Rien. En tout cas, on va sur le Merci vraiment, parce que comme na séance olia, tant olia balobaka te. Soki osali émission, eza mpona kolakisa na bamama nyonso oyo batekelaka biso biloko ya malewa, bosala lokola mama DS asali boye, bolambela biso biloko oyo eza na bopeto, boserva biso biloko oyo epesa biso typhoïde te. Eza te ke nao na malewa olambi biloko na yo mabe. Na ndako okelamba biloko kitoko. Non, donc leçon tozo topesa bino na mokolo lelo nde yango wana. Nasi na na désannoncé nanga mpe ah boyoki kaka nde mpe mama ye moko mpe kuna asali ba commentaire nde mama ye moko apesi ba désavantage ya ba client nde bakutana na bango ya taux ya dollar mpe ndenge eza komata. Boyoki donc nde mama ye moko tosololi na ye kuna ntango asisi kolamba. Donc biso ya koloba mingi vraiment eza te. Donc merci beaucoup na réalisateur na biso ya lelo, hein? Donc to jamba moto asungi biso aréalise biso kitoko botali. Merci à mon boss babi papa Metro Makengo na mama Christelle Mbumba, bato nyonso botali biso partout dans le monde entier. Mauvais continue de tani depuis la France, babi ya Anna Maitidi, eh, yo mo moni tolie pena biloko ya Made, eh? Tonton Marcos Epondo, eh, tonton Marcos Epondo depuis na Londres. En tout cas tonton na biso yo mo moni kaka ndenge nièce na yo alambeli biso lugwa kitoko. En tout cas ya Igo Makomi bambote no vraiment yango oyo, sans oublier balobi Corneille Makomi na alegri ya Makomi. Oyo biloko ya mama. Merci beaucoup, tomonani prochainement, bye. Bamfumu lengilengi betu tuyangaleri kerika ku community selembao batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu kwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube télévision. Salon Flori. Mama moi mwene, mama mwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama kimakanda boyigoyela ungeri kimakanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ah ferose yagine ferose ferose makangwe ferose makangwe ah Metro Makengwe. Shadombala.